mosusu te na kolanda bobele nzela na yo nanyalakisanga nzela ya solo bobele yo la vie la vérité le chemin mosusu te se yo Yesu nzela oyo ekosaka te se nzela na yo bayebatalelaka yo bayokisa masoni te papa ya borfelin bana bitike mosungi ya baveuve mobikisi oyo asekolanga ye liboso ya banguna nanga alongolanga na maboko ya baini banga c'est avec assurance na koyemba. Allô, Piro, comment ça vous n'en comptez ni hein? Oh, mais on se reflète ma peine dans la poignée, hein? Pour ma taille, mon coyer, pour comment carabano, nazo, so mon embouteillage, je suis moto, hein? Oh, mais qu'est-ce que c'est quand t'as cassé comme quota, hein? Ah. Tu Piro, basala bongote, hein? Ton mouni nga bengi abino yaka makamuze ya kobeba. Ah mais bon. Makamuze ya kobeba, tu vas te calmer. Tu vas te calmer. Tu vas te calmer comment? Nati on se na vie na pona ya mbangwa pona vali kamuni ne zo sala so ni le pété. Ni le pété. Vous voyez bi. Aïbi. Vous voyez bi, aïbi ki ngam na chela. Zela. Lisa. Tokeno maleni. Lorsque tu racontes ma photo bana ya que vous voyez bi kasi na muno musu yoti. Na banaye kova na ngai awa makamtu so sale sesila. Ka kene pa bobo. Unasikia ngati na banawo kene kuna na okene kuna na komusoni sa bobo na mnoko na ngako loba na bakanda na nga na biloba ngati na yo loba kene yo mto tshela ngolela poison. Oh, bakamwa bi ikamba poison. Mutayebi yango te. Do na ndinga libanda bakweli poison ezaka ngana yo. Na ndenga famille na bango mutayebi yango kaka bobo na docteur ata famille ya golela moko ta yebi keno ngolela kufa na poison. Ngasko na biloko banana yo kobibisa ngo. Si je comprends bien, yo palpite na yo. Kasi to na zolo ba biro na oyeba ke mama pozo ebima na sa. Oyeba ko alobi ke batu ba tikala ko ba mama pozo. Batu bayebi yango te. Bongo siko na oyeba ke kobima bo siko biro to sandeni kupa. Otuna ni. Siko to sandeni Giza. Otuna so to sandeni. Zero no so to sandeni ndenge na ko. Parce que ndenge bo ko lobeli yango. C'est comme si bon kanga biso mbali. Bokanga biso. Oui, so que biso mbali mtuche li poison. Yo bien biso. Na bien. Tita mu yokelo ba. Zela no zela ndiza. Yokelo ba biloba loba kuno kibisa mamba poison na munoko. Est-ce que ezala kingeba kingai inde mutu na bamoni lobi nanga bamoni kombo nanga. Non. J'aime pas ça. Oh, j'aime pas ça. Quand ça na mambonga na bitete. Trouver solution. Na sonna babo. Trouver solution. Eh, on a la preuve. Preuve famille. Ya ola senga na scène ma poison. Ngana ola kisao, ngana utsepo poison. O palpita? Oh, na palpita. Baninga ba wala likamboza na maîtrise ya muninga na kosele mabete mais yo ndima o tsa poison. Est-ce que ngana yebaki? Na zo proposer le monsieur proposer na makasi ko leka wana. Ngana proposer poison. Yo to proposer makasi wana. Oh. Oh. Non, pardon. Yelisa, pardon, pour être sans teke. Makambo no yoki. Yelisa, pour ça te makambo no yoki, mais nous ne sommes pas la bongo. Otanga. Té, tonton Piro, pardon. Yelisa, yanangai. C'est vrai. Et ça va se prêter. Envia camarade na eto. Envia camarade. Envia Yesu. Yelisa na vani nani yaya. Piro boza banani. Na proposer le camarade na sala kibino nini. Piro moi saboyo bandaka la sala kio nini. Famille na bina nga épargner. Ça comment va pas manipuler na eroyo. Na asoyo. Na poisson. Pona boya kite. Boya kite pourquoi? Yo baini ke molela ngate étoile na ngate, hein. Bon mo soto na seconde ngelo ne la yo po mala moko okendo. Yo bandai makamo ya idée. Ya so samba no ni so kaka solité. Ya ça trop comprendre que la yo kinyoso. Hein? Yelisa. Kokoti sangala makambo wana te. Nga c'est normal ko za par jalousie mo sanga kala bongo yo. Yo so sanga. Yebi sanga ni. Yo ndo makasi hein. Ngala ko ma présumé suspect. Ozo sama bêtise. Si on va t'arrêter, ngala maman ba binga te. Tant que ba biloko ba beaucoup no
poisson nga na yango mais na tinenga na chapeau taisez-vous s'il vous plaît mais l'on est comme ça bon comme le quoi ba zoba penza donc lelo peut-être la comprendre comme akila mutegama na comprendre peut-être lelo c'est bizarre moninga sauf même ngolela ko balandeli bino te balandela ngate na yo na bien ko lelo ngai ba ko bibisa bino balandela ngate yo tika ko lobelo ko na yo mo toteli kama no poisson c'est to kama biso mbale jamais na ta poisson ne pense pas ça ouais on s'en on te mona maboko tama comme je dis pas o copie ba te ya kero yo na ni on a sani te nga ngate bobo manga mbale ce que l'axini boko bo manga yo ne yango là Dans la mouche cimetière. Attention quand tu as bêtise attention. Vous criez, pardon. N'évitez ce moment de gravité du cambo. Vous avez un camino mais hein? Il y a les ailes dans nos vies, hein? Monsieur. Papa, vous qui est Papa, Maman, yo comment on dit ça? Il était, il y a Lisa. Lisa, ça y est. Oh, ça m'a pas. Lisa. Yo comment Lisa? Tiens, pardon, non, mais Zela. Nazaraka. Non, Nazaraka. Eh, Azalaka wa. Agent de l'ordre, respectez distance. Nous avons déjà un mandat d'amener. Nous avons moto à bouger. Maman, si vous avez ma sécu, vous regrettez vie. Papa, ok? Soki bosala menace JPL bana ponde boza muto bimate muto explication le toyeba on a l'état kasi Pierrot yeyo hôtel mala malembe yeliza yebisa bokonga na sa solola na soko solola na bureau kasi yabi oza posa to sola na monsieur Simba monsieur, madame, Nani, Nazar, je suis responsable. Je suis responsable. Ouais, responsable. Responsable. D'accord. Donc, amiable. Tout cela, amiable. Papa. Monsieur, Nazar, c'est quoi ce moment-là? Toki. Abomi. Bon, Fabino, abomi. Ya mote. Koto pasteur na mino pe bongo. Koto ah. Pasteur. Eli polele. Oh mama nanda kugama ande bongo. Ya Ziza. Boni mama, vous allez bien? Bonjour. Ati makolo. Ya Serge. C'est mbokilo na ngai. Sanza namona mama na bino kala abe ntango tokutana wana osanze onatiela teli ya bie boye bon olata bientôt so ozwa mpe place ya malamu eza na baplace mosusu eza baplace ya malédiction so olobi otikala kaka place wana otikalaka kolata to bandomonaka biloko mosusu boye olulaka mobutu nekoti na ye olulaka mobutu nekoti na ye couleur ya ekoti olulaka mobutu mais po koma yo moko lukata robe ya couleur ya mobutu alataka mama edi introduction ah kamuta toni Serge olobi mama Serge Serge ayali boyebi na mibale monijali ngai nayeba eke Serge natuni ye nayeba ete Serge azala te po Serge azala awa Serge azala pa na bango nayebisaki yo nasiko tokende kaka mama so ozomona mwana aza na baémotion makasi boye po Serge yemoka yoka po nani ati na likambo akoloba edi azita to edi eza biso mama kobenga ye te tokokosola nano biso tosolola nano nayoka nakobenga kaka boye nabimisa ta lokola aza na ye mama omoni makambo ezalaka na mokili oyo esikanga tanga motema aza na kimia omoni makambo ezalaka na mokili oyo aziza ndenge akendaki na ye bapoto na ye baye kozonga basala bavi na bango wana ndenge sasa
Serge akoma kokende tina ndako Aziza. Aziza lobi nga nasi na bala. Na lingi nanga mpe su makambo te. To biso mpe toyoka nani. Serge so mpe azwa mwasi te. Abala, ye ba bala na ye. Te abala kazo. Tabala azwa te abala Makambo te. Kala pete ya mwasi ajobola. Mais pourquoi kosa le loko yo asali? Eloko oyo oyo azoloba asali wana. Pourquoi? Pasteur ti akoma na niveau wana eza se. Serge. Naza koloba bala te mosa pe. Mais eloko nini osali? Eloko nini yo osali? Musali Nini? Quel niveau pour la nini? Pourquoi? Tais-toi. Tais-toi s'il te plaît. Oyebingate. Oyebingate. Sur les apôtres pasteur que moi j'allais te traduire. Pas sous divorce nous ça lelo. Pourquoi traduire yo la chérie? Yo yebite ke pa mobali no mtabomi pasteur. Jusqu'à ce niveau, un pasteur, ok, ne quoi empoisonner, et puis tu es là, t'as le rosa écrit, t'as le rotikali, rosa kande rosa wana. On dit pour nga, mais la minute rosa mira makala. Pour nga, on peut vivre si la banane. Maman, tika la ganga, et l'on va se les arrêter moutou. Un pasteur a coupé pour la yo empoisonné, et l'on a empoisonné les. Asali yoni. Yemta tinjo zande rosa. Ngana za moboti. Vi ya Aziza pona ye amona kike libela na libela fo za na Aziza. Ba prophétie o ya pesaka bango muninga salela abonga. Ye lokola bonga ta lobi za pasteur wana mutasala kya bonga. Gaz esclave là. C'est défendre te. Les obligés na moi si na yo. Ceux qui bazo ko ça se défendre. C'est défendre ba no bobomi mutu. Il y a des preuves. Et puis qu'il y a pas preuve ça. Vous savez qu'il y a pas preuve ça. Oui bien. Pasteur ye muka bandaki ko loba. Pasteur ye muka zo loba bi nazo kufa mutatelinga poison da frère mona. Tu n'as rien. Pasteur a le bien mot. Tu n'as rien aux les côté. Mbongo sombeli micro la peut soko yiba l'église. Mbongo wana osu ya micro qui ko pesa pasteur. Parce que mbela wana là-bas on l'a tâté. Quand on me l'a la tête. Poison kobi moni. Poison kobi. Eh. Mon Dieu. Maman bi ebi nende batila mtu poison ti baka kwa cuisine na ngombe parce que attends. So combien boye ngam no fundo. Malgré sa volonté pasteur te ngam no fundo. No porter plainte quand on télé noir. Comme ça que Samba devant la justice. Oh. Vous comprenez? Maman, muto ba koseli likambo. Azala kabuna. Attention, bah le beau zama yé l'été Naomi. Attention, bah le beau zama yé l'été. Muto ba conseil likambuye yo. Maman malembe pas. Eh maman. Ngana yo ba boti. Atiki bandimi. Atiki tonga. Bandimi bapala ngani. Seze na boti yo na bokoli yo. Ndenge moboti nyoso. Aboko la kabana ya. Ndi musuna kutende na cheche na kutende mundi musuna cheche. Mama tika na. Non ça. Seze otaki kilasi. Ndenge aninga mwana tangi ba kilasi. Seze na kanisa ki okosanze mwana na ngai. Papa okena ngo na eno yo. Tina okene kolongola moto na Nzambe. Mosali na Nzambe. Tata. Mukili. Seze nga mama na yo atasili na moto ya moto na zako okakele na kobomba. Et c'est pour ça qu'on tient à poisson, nous avons des pasteurs, à tout faire solo seul. Tant que Bobi Mosali na Nzambe, Bobo Mangai na décoloti kana lo bango. Et là on y est comme ça. Na côté ne mundi musuna porte ya merveille. Ya hôtel merveille. Ya solo, hôtel ba chara riba. Asali ni, mundi asali. Na tu mundi musani ya alimoto sana. Alimoto sana. Pona wapi? Pona mtu alingana mashuma lola Serge. Batu ba yibe ngo. Serge. Batu nyonso bayebi onkapa na bino ndenge na pasteur. Ebi ndenge bazosuka sikoyo. Bana pasteur. Moi c'est un pasteur. Bana ba orphelin, au pasteur azwa en charge. Bana wana. Basuka wapi? Songa bango eza nini? Oyebisanga mpe ezalaki mpona songa bango eza nini? Mama nzambe na ngai. Nazotuna yo Serge. Ya Serge. Serge bilamani ezala na ngini. Serge, omoni ka ndenge olobaka oza moto abilaka yo mona bilaka
Serge Maman, okobonga te la vie na yo. ouais, yango 16. Serge okobonga te la vie na yo. Moni porte wana. Bosana moseka moto abimisa yo na libela. Bosana na mema yo nefu moi. Mosali na nzambe oyo okoli na se na moi oyo. Boni ngai moto pambo nayebi ata kote ya sango malamu te. 63 bonne année au lie. 63 bonne année au lie le mokilo. Ozwi kama ele teti na suko na bato. Nasora na ete nasora 16 te 16 bosana ngai. Bilakeli ya mabe kolanda yo 16. Nabimisaki yo na libumu mpo ozala boye te. Bilake ebimaka mibale. Moninga asalelaki nzela ya nzambe. Yo ponaki de verbal. Tina niveau kende koboma mosali na nzambe. Bosana ngai nalobi na yo. Ato omoni ngai na nzela komeka kotanga kombo na ngai te 16 nini. Eloko nini ekomeli biso lelo. Poison ekomi eloko pamba. Olali olamuki oki akufi na poison. Tokomi na kobanga na bangana ovandi na feti mwayo lia esika moninga ya lite po zoyeba nani ote na nani te. Ka pamba moto asomi motuka bokomi okanire na poison. Moto bomoni mwa vina ya aluki mwa ndako ata mwa chambre sala komi kolata bien poison. Si bokomi na koboma na kwado. Tala mosala kwado asalaka mpona kolongola pine okotuna bapoisonne ye. Na kala tozaka boye te. Motema mabe okomi na nini? Eloko nini ekoti yo mpona kokende kolongola mosali na nzambe? Na ndako na ngana na nyau akoli meti lelo azombelisaka bana bolingo. Mwana aza nyama. Nayebisi yo ke papa kokanisa te poison ndenge osali bomo ya motu wana vi na ye ndenge abanda ye kozwa ekoma mpa na yo. Jamais. Recommande ton sort à l'Éternel. Il agira. Bible kaka yango moko elobi boye ntango yo kokende nango na boye nzambe asali kuna balobi asalaka grâce na moto oyali. Il fait sa grâce à qui il veut. Kuna mpe bayebisi nzambe biso tozala na biso bana bambwa tokokolia ata bamiete na miete wana okoka ekobala na miete wana nzambe akoka ekopesa mwasi avino mpo aziza azalaki mwasi avino yango te. Paster asali poison obino bokomi kosalela oyebake poison wana yango emema bino alife akani ngiri azoke ngiri soki obangi poison na biloko bakomotia meme na baportiere ya motuka otango ozotia wana esi ozoyebake paster efale akufa. Landa bango landa ozaka awa basoda toke liboso deka liboso toke biloko nde ezolanda wana mama yaka droite naomi mema. Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finira toujours par apparaître. Alléluia. Nana kolinga biso lokola yo mosantu. Ovesika na biso mekulusu. Otalisa biso nzela tokoki kolonga. Bandeko libota bakoki kobwaka. Alléluia. Mama lolumbu azali o mpasi na motema. Moto peye moko na ndako. Naluka moto yako bandisa ngai mpa. Na mbula o na ngai. Na ndako boye na yako. Kata Kata. Bonjour maman. Bonjour. Boni? Bien. Tu es à la moto. Ozana moto. Bonjour maman. Yani? Ajo tuna yani nawa. Doye tozana. Ngai na jo tuna yani nawa longba nanu. Yabi mananu. Tata ngai na yebi yote yango na yamba kino. Na yeba kite tozana mtoko. Kadiongo. T'es honorable. Kadiongo. Honorable te. Honorable ya kutese. Honorable ya kule dipo. Longba. Nakoya kosimba yana njoto. Pardon tata nkondela. Bima nanu. Bima. Ngai nazana mposa koyo. Maman, ce qui a yé c'est parce que ngane na obligé qui est toi. Obrisé. Kasi moto yote yako kiko yako ta mpesa kawa ta akende nano. Ngai amani tata na ngai nkanda soke dwingai. Bu e buti.
tango ekofuli mwawa na nsoi na kobaka tata na ngai yo jo ya kampani na lingi na sengo bolimbisi mama oza mama oyo oboti biso nyonso ndenge toza awawa biso nyonso toza awa toza bana na yo ezala ye sika ya kozani aza mwana na yo mama yamba biso oyeba nini toyeli mabe kotikala kaka mabe te mabe nini babongisaka te mama mabe boya mpona kobongisaka mabe tosola mokemi ma pardon tovanda tosola Limbisi mama. Jambe mwana na amani ngai. Limbisa mama. Obem ngai na joyo kayate. Obem pona yo. Moto yo na yebite mo na ingrize yo. Exactly. Merci mama. Na joyo ka. Na yo ki bosisi kambo boyi nango. Bokei. Maman. Moto mingi aza liloba koloba awawa ezali honorable Omari. Ngai benga ye omali mpo ngai obenga honorable batoyo na yebi honorable za batoyo bapisaka ntoto na bango kilo moto ya aza moto pepre za moto ya lobaka na alima tata na ngai loba mpo na koya ko na kopimiso ezaki ya mabe nana za na maloba ko ye na yambo nalingaki okita motema na yo lokwa mo Kristo nyonso kambo te ngai naza mo Kristo amani ngai naza mona kasi motema eza ebende te eza musuni na jo yo kaya moto pe o azali nzambe azali te nzambe kanda changeaka te kasi moto nzambe akeli akoki pe ko changer kasi eza na bato mosusu rabi sanze pa te baza bongo na ye po aza na maloba oyo elakisi changement na jo yo kaya merci maman merci. Merci beaucoup maman. Oza maman yangai na respectaka mingi. Na kokai kozala rabité pour na changer te. Mais naza moto. Moto abengami ya ko évoluer. Na ebiki na sugisaki motema na yo. Na makambo ilekaki entre ngai na Belleville. Na souhaitaka bongo te posa nanga ezalaki koma bongo te mama oyebi yango mpo nazonga na nyonso toyebi combien nalingaki mwana na yo oyo nabandaki kosala sai ezalaki na ndako awa ntango nazalaki koya bobandaki komemia ngai soki na ye bato nyonso bandaki koyebaki honorable aye excellence aye ngai na joboya okende na ngai lokwa sango ajo pisaka misa yo okende na ngai na liloba oyo te oshola na moto ngai moto ya bungi te yo za honorable oyo ba tosaka yo azate moto abungi honorable azate kasi ko kende na ngai na njera mine te nalingi te naloba ndenge tozaka na hémicycle kuna na assemblée ekozala bien mingi te yango nali nazosola na mamo ya ngai nasoane na boboto nyonso mama pona nakenda molai te naye kobongisa nyonso nabebisaki lokola nini lokola kozobongisa na mwasi na nga Belleville mwasi na yo Belleville yo ozalaka na mwasi awa non mais ngai nde na jo tuna motuna ezali likobi te kasi motuna ezali yana otuni soki ana yo oza na mwasi awa to mpo ozalaka na mwasi awa nazalaki na mwasi awa trop toi baproblème trop toi oza na mwasi awa te baproblème mwasi oyo ozalaka na ye basa baye akende moyo opata nkombo te nazalaka na mwasi awa eyali te longola nano mwasi aza na mwasi te mwasi akenda aja mobali mpo aza etula njombo te pardon Bellevue aja mobali ezala kozwa mobali te ete yo ajwa to mpe mobali na nzela kasi omoni mobali oyo yako obebisaka makambo na ye mpe mobali wana ajongela ye tabobo ye wana oyo asalaka na restaurant ye wana mpo yo ojo obengaka honorable yo ojo obengaka honorable ye mpe aza na présidence ye mpe aza na kati ya présidence aza mpe na kati ya présidence na gouvernement ojo amona
yango wana abala mosi na bango pao bayangama mosi wana yo yangama mosi amana ye pumbuluti ojaka yo bise mokeli tango ojaka yo bise mokeli moto na ya amona te mosi na ye wana abala ye akenda sikati kamboni c'est vrai maman est-ce que ozo basi babala ye babala ye akenda na mwana bongo moto ya bali mosi akokenda na mwana mwana atika mwana ndisi ko mama sunga biso ngana bala mwana pona récupérer mwana ngai nani il faut récupérer mwana ngai na dike mwana ngai na sunga yo yo yebi tata ngai mama na bina yaki apona réparer nyonso na bisa ikambote parce que ça tota nazo na mwana na ngai ils a trop tardé parce que je suis en vie non maman vous reconnaissez quand même que oya bali ezali mwana yo mwana oya boti azali mwana wa mari n'est-ce pas tata nango kokiko yo kangai na pesi torture yo ojo sola na yo malamu okoki kopisa ngai matoi na yo mpona limbolela yo oui tata na ngai merci mpona ndengo opisi ngai makutu kasi bevi azaka na mobile na ye kasi moto ya sa junguluke mpo ezaka profisi oyebi nyonso tango bevi akomi na mona mobile oyo ngai nalobi nzambe mobali kitoko mobali seye mpenza matindi ye bovanda tata oyo abe bevi akunduki bevi je mikaumba makatanga yekite jemi ngai te jemi na ngai te ayanga ma jemi banda nsanja moko te lelo tata na ngai yoka yo bisa ngai matoi te tata yo nyonso loba na yebi yango mama ayaki na intention ya kobongisa à réparer tout ce que oya salaki mais le quoi la bino bolobi que mon enfant Belvé Sabali mais on aura besoin de l'enfant mona wana ezaka soko bali mona oyo basundola mona ya babwaka ngai na jolo bana yote mobali oyo abalaki bevi ta bobo wana bala mpe na mona mpo soko bali mama okojongisa te mpo moto akodwa yango azala te lokola abalaki bevi azala na netinga na mona wa aja posedi akojouer na paternité ya mwana wana te paternité totalement te. Donc toutes les personnes n'entrent pas dans cette guerre-là. Tata Yozana solitaire. N'entrez pas dans cette guerre-là. Maman, maintenant on a. Yozana solitaire. Ça va Yosana ya. Gana ya kana ndako na yo. Mona jo mona mpasi mona nanga. Tata nanga na ngaka ko jonga ate. Beve mona mpasi na hôpital kasi. Moto oyu ojo jo ambongo. Mosusu basa kana motema mabete. Mosi na bota kana ye. Na boy boningo kasi. Na Joana mbongo mama Jo mbongo bobikela nango mpona mona kasi ya boya yanguna yipona sala na reconnaître ma yo za mote mama beta ta umani non jambe maman nayebi que na bo maman vous avez une expérience okosunga au mari à récupérer moi nae sans pour autant ngai mameze ngai jambe jelo mpona yambongo bobo libote liampe ya doa mona kai na yebite mais beaucoup kabila quand même mona te baka ba yete bongo mono ya tanga ta mona na ngai aza makila na ngai asa ko mama zolo baza na raison te mona ba so bali oui na accept na na raison te mona na ngai mona na yo mona na yo te engageons pas ce débat ici jambe mona na yo te mama zana poko saka ba tosa ka yo na nsambo ngai te bongo te bobo mangai bobo mangai le gouvernement na bino ona do tena ngai nini abakos pa yo honorable yo soseras boma ngai moto ya sana ifengo nya tata yo songa siko biso ngai pena kokufa te passe bato bazali yo songa biso mama nani Omar il a une idée à azongela moi si na ebeli moi ça sabali c'est pas un problème akena na mona tata wana pa lima mona wana pa mona zaka konyoka mawa ces messieurs là va refuser que mokolo mwana zo mwana na je ne pense pas aboya tempo yenani imbolo mboto yenani inune bigudi kete yenani yezai Maman Gandhi les lozo ozana kanda yempa temo bendengi bino botemi na koya mukomso bendengi botemi wana pe yempa temi jew non moi je n'ai pas de problème avec lui jo sana gouvernement pe kombo catastrophe na yebiete ye aye na gouvernement tusika yebi bato bandangote donc c'est un peu ça donc bata yambo mpe bakoma kansuku bata nsuku mpe bakoma kayambo aye na gouvernement pa bino boto bosango tango ba ile oso ngwamba bazaka bino bozaka
bino nde bozala na mobutu te ya be bino to gouvernement jo sanzaka na ye na dwa mwasi na ngai soka bali mpe na dream na dwa mona mama ozala na Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil finira toujours par apparaître. Alléluia. Nana kolinga biso lokola yo mosantu. Ozwesika na biso mekulusu. Otalisa biso nzela tokoki kolonga. Bandeko libota bakoki kobwaka. Alléluia. Serge, très bien habillé. Merci. Tu sens bon. Très joli. Tu sais, Les mots te manquent. Semble. Je suis heureux. Moi aussi, je suis heureuse. Oh. Bah, tout ça, mon ça a bonheur, mon ça a vérité. Mais je vois que l'argent fait bonheur. Hein. Parce que là, à Tokyo, on dirait. Non, je ne crois pas. Oui. Non, Oui. la personne. Oui. Entrez. Bonjour. Bonjour monsieur. Bonjour messieurs. Oui, bonjour. Nini. Bonsoir la Nini. Oza eloko nini Non, calme-toi, osanaki tu oyo te ye ko récupérer. Chérie, calme-toi. Oza koloka papa. Ozo pena l'Olympe de son excellence. La CPL parce que on comprend que nous avons les locaux dans Bosanaki. Au Bosanaki ndeti Nini par exemple. Belvi n'est pas là. Combien nga été? Oh. Elle a son âme n'inga nga mobali. Mais je ne sais pas si tu vas m'accorder la Ferdinand côte ici. Comment côte ça bateau comme ça dans ma maison dans mon absence c'est comme ça. Bah pour prévenir mon côte à terre, mon côte tu vas voir. Toi faut tu prends le luxe de frapper cette porte. Non, on a pas sur adresse d'abord. On continue au wapi. Au bébé non wapi. Non, s'il te plaît, tu te calmes. Non, chérie, peut-être on y a aucun Monsieur, vous voulez me parler? Tu veux me parler ou tu veux parler? Mais ça dépend même vous deux ou. Nga ko tanga la carte liste non té. Assieds-toi. Nana le loko non té. Calme-toi chérie, tu te calmes. Calme-toi. Va là-bas. Bon, je trouve que ce n'est plus important la fanda. La cause selon même il y a au téléphone. On va même pour lui parce que ma fait sur place. Calme-toi. Calme-toi. Calme-toi, t'es au calme. Honorable, vas-y, je t'écoute. Belle vie. Nous avons besoin de rappeler le passé là. Nous avons besoin de rappeler le passé là. Mais si on a un solo là, maman est au salon. Monsieur Bobo. Tu le laisses parler s'il te plaît, chérie. Calme. Monsieur Bobo. Laisse parler. Vas-y, monsieur, je t'écoute. Je sais que nous avons un peu de localité. Nous avons un peu de confiance dans la partie. Mais ils ont très précieux dans la Katandako. Où ils ont appartenu à la. J'ai intérêt à voir. Madame, au quotidien, c'est ça. Vas-y. Naya été pour Nasuki, Nakinde, de gauche à droite. Naya, Nauza clair. Mais c'est beau. Mais vas-y, non, depuis que tu es là, tu ne dis rien. Vas-y, parle. Moi, je suis au Bala, belle vie. Au Bala, il y a moi. Nous avons une responsabilité. Et il y a un des Timlinga. Naya, on a déclaré moi. Nous avons besoin de moi. Nous avons besoin de moi. Tu oublies facilement, toi. Quel moi? Quel moi? Moi, je te pose la question. Quel moi? Il y a un moi dans Katandako. Calme-toi. Ok. Tu te calmes. Vas-y. Et ce qui n'a jamais D'accord. Honorable, s'il te plaît, son azoloba pour Katanga. D'accord. Toi aussi, ça c'est jeune, d'accord? Honorable. En tout cas, avec beaucoup de respect, vraiment que je te dois, je pense que
nakosalisa yo examen te ni interro pour chercher à savoir si tu es réellement le père de cet enfant. Je connais l'histoire. Malheureusement, tu es irresponsable. Laisse-moi te le dire. Pourquoi? Parce que déjà, comme moi, on a eu le temps, bien. Azan a combien de mois? Mais c'est beau, ceux qui dans le Parlement, on a voté motion, il y a défiance qu'on a eu. Et directement, il y a destitué un poste qui est honorable. C'est dommage parce que les mamans ont raté. Il y a Parlement, il y a voté. Ah, il y a Parlement. Et puis, non, c'est Parlement. Tu te calmes. Toi, honorable, s'il vous plaît. Toi, honorable, Azan a Parlement. Vas-y, honorable. Qui est de gauche à droite. Tu es banni. Tu es beaucoup de tamola. D'accord. Tu es beaucoup de tamola. La corruption, oui, tu te permets à recevoir si tu as l'état des droits, non, doucement. Est-ce que tu sais, attends, doucement, tu sais que cet enfant là porte. Est-ce que tu sais que cet enfant là a sa mano? Moi à ta place, j'aurais honte. Honte de quoi? Moi, nous, yo ça il est fort, tout que c'est comme ah bon? Il faut pas non, chérie, tu te calmes. Tu es inapte, on va pas rester. Non, c'est pas grave, monsieur. Monsieur, c'est pas grave. On a votre raté? Combien de bouteilles? Non, doucement. Pour ton information, ok, apporté comme manoka. Bioté. Obwaka mwana, owangana, oyebisanga ke non, osa papa ya mwana na te. Siko comme la posa mwana. Yebisanga. Kenya ko voter ce qui motion no soki na parlement na aza parlement no te. Nga mobali. Mais tant oyeboy, ongo sa nit na bisa ba terme muso pona ridiculiser. Keba. O sona muto e ba muto na yo avant. Non, vas-y, parle, vas-y. O sona muto e ba muto na yo avant ye. Non, Ebisio, tu connais bien l'histoire, non? Où ça semble? Bon, monsieur Bobo. Dans un besoin hollandais, parce qu'il a élevé très bien. On a très bien la ligne. Dans un besoin hollandais. On a très bien. Ah, mon azate, pas qu'il va t'aider. Belle vie, écoute-moi. Mon amour. Maintenant là, dans ce chérie, non, il m'énerve, bébé. Assieds-toi. Il m'énerve. Comment il s'est retrouvé? Mets-toi. On va gérer ça. Il a donné l'adresse. Mets-toi. Assieds-toi. François, il m'énerve. Pourtant, c'est un clash. Tu te calmes, chérie, c'est quoi ça? Calme-toi. Calme-toi. Messieurs, maintenant, tu es à moi aussi. Madame. Non, messieurs. Monsieur, vous avez la photo sur le monde. Ben oui. Et ça, il soit fan d'année. Oui, avant de oui, na cause à moi, na bien. D'accord, monsieur. Mais non, la CPI n'a courage aux gens. Tchèlo moi, ça date pas d'aujourd'hui, cette histoire. Une fois, il y a un restaurant, place dans la salle pour Inlinga. Tu te souviens? Et aujourd'hui, tu te paies encore ces luxes. Et venir chez moi, frapper porte au côté pour yo gagner. Monsieur, je te respecte. Parce que je suis très bien. Écoute-moi, policier. Ah, doucement. Tu me parles. Sécurité. Et tant que je portail à l'aise. Bon, monsieur, tu prends la porte apparemment au lieu de ça. S'il te plaît. Ferdinand. 5000 francs, Non, on parle plus. Non, je passe cette énergie. D'accord? La qui sera de quoi tu es d'accord, ok, et tu prends la porte. Prends la porte. Honorable, il y a la jeep qui vous soit porte place comme ça, oui, combien de général merci. Chérie, s'il te plaît. Mon amour, pardon.
C'est fort. Excuse-moi, chérie. Ah, Nzambe. Alors, ok, na mutu pasi mbalo. Bah, fais mususu koto. Nzambe na ngai. Écoute, dans la PC adresse à Chérie, na yebite. Je te jure, na yebite. Tu me connais bien, Bobo. Est-ce que tu as fait pesa y adresse pour au lukanini awa? Alors aux oranges ce soit déraillé na? Tu es sûr? Moi Naza. Asa kuna pas cousine na bise kana kila otika. Ferdinand kozwa ya. Ba ko yibo pe mwana moi. D'accord? Ferdinand Naza. Non? Écoute. Allez, lève-toi. Au soir, on a rendez-vous. Moi, c'est honorable à soir. Non, mais honorable, oh? Il y a honorable. Je parle de moi. D'accord? Moi, c'est honorable à soir. Tu dois être fier de toi. Alléluia! Amen! Amen! Mon frère, Dieu t'aime. Nzamba linga ko vraiment sérieusement de bonanga. Nzamba bomo makama minene pona bomo inayo. Nzamba zana posa pambola yo. Kuna mutu gele. Ah yo tele mawana. Nzamba zana posa pambola yo. Amema vina yo mulai. Asunga yo en fait yo ko koma mutu. Le bana ko koma mutu. Tambola, tambola, tambola na Yesu. Tambola, tambola na Yesu epesaka esengo. Depuis loin de Victor, 500 sous na héros. C'est quoi la recette là qui a pris la mandé? Tambola, tambola na Yesu epesaka esengo. Alléluia frère. Amen. Vous allez bien? Nzamba pambola bino. Amen. Vraiment Nzambe. Tango nazoya Nzamba lakisinga bino. Ndeko soko kangami na Yesu bilaka na ye ekokota na bomoi na yo. E nazomona yo. Nazomona yo pe na Nzamba olakisanga mukonzi munene na mboko. Amen. Mukonzi munene na mboko frère. Nzamba olakisanga yo. Okosomba ba we wata 300. Nzamba olakisanga na ndeko na bino. Bomona nga boyete ko fianga 1000 francs so bata kwa ngana lito. Des jours na lito. Ah, bon matin. Soko to pour prédication mais gratuit. Bon matin. Soko to pour les galons en gratuit. C'est na 5 bino serviteur de Dieu. Na mitu des athées. Mitu athée. Na mitu bwana l'autre. Dieu va gêner et Esther. Tu vois pour n'amener pour ta victoire après ta prédication bon après tu commences à rambo. Ah et c'est un année qu'à bambo on a pas prédication là. Papa, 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 crème. Tambola zela, tambola, tambola. Zela mususu te na kolanda. Bobele se zela na yo. Nanyala kisanga zela ya solo. Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin. Mosusu te se yo Yesu. Zela oyo ekosaka te. Zela na yo.